Baja kunganga pamba baja kusala loko tu ya ipana yupo ngonga upesa pisu solution ya makambo na piso beta ngonga ya papa ngonga ngaye ukosha magitro apa tusibashwa imalonga isha ya papa ngonga bimi ape désormais chaque pourquoi tu n'es déjà comment gonga ibeti yo tozali poser marketing tozali poser promotion tozali poser journée ya solo oyeba information ya mbuka papa tu n'es déjà comment gonga ibeti organiser la kite mais la ibe na ya kite papa gonga yewa tu na Mbote na bilomba sobozili bakwa kwa na basango mino kota linga bengi ngongo beti ya mukolo ya lelo mercredi 5 juin sima ntango nde na kopesa bino ba detail nyonso. Mokili mobimba ekundola ka journée mondiale ya environnement oyo ezalaka célébrer chaque juin ya mbula nyonso na wana nde équipe ngongo beti emeki kokanisa pona tina na yango. Mokili mumba emesana kokundula le 5 juin ya mbula nyonso journée internationale ya environnement. Pona mbula oyo thème retenu ezalaki bongo lutte contre pollution de l'air topé kobunda contre bobebisi mopepe oyo topé melaka. Thème oyo ezali pona kosenga conscience ya moto nyonso na kotalaka makambo ya mabe oyo pollution ya mopepe esalaka na santé ya bato pe na environnement na bango. Boinde, ministre AI environnement et développement durable oyo azalaki koloba na kombo ya gouvernement atalisaki na occasion ya journée oyo. Yango wana pona kotambola elongo na ba objectif ya développement durable pe kotambola elongo na ba convention ebele pe ba traité ebele ya environnement, ministre ya environnement et développement durable a s'engagé pona mbula oyo ya kosala gouvernance moko ya malamu ya environnement. Kasi lisusu ya ko soutenir pe ko sala ba activité ya reboisement to pe kolona banzete ya sika. Lisusu ko sensibiliser bato na rôle ya malonga oyo nzete esalaka na ko bendaka ba gaz ya mabe pona ko bimisa oxygène oyo ezali nécessaire pona bopemi na moto. Bongo pona ko bundisa likambo ya changement climatique, ministre environnement et développement durable alengeli opération babengi 1 milliard d'arbres to pe 1 milliard ya banzete pona climat na horizon 2023. Nyonso oyo na nzela ya Fonds forestier national. Na ngambo ya bayi Institut congolais de conservation de la nature ICCN na Bokuse, bango basalisaki carnaval monene ko banda Uleri pona kokweya na palais du peuple wapi batikaki memo na bango. Kasi yambo na kokoma palais du peuple balekaki nano dans jardin botanique wapi ba activité ndenge na ndenge esalemaki. Ba artiste comédien basalaki ba senet kolandisama na protection ya environnement. Boyo kangonga. Boy pollution message à wana article 53 constitution le bien. Stop à la pollution de l'air pour un environnement sain. Alors tout le sein na peuple congolais à la mobiliser analyse oyo ezali pona bien-être congolais ole ke yo kufa na moustique ba moustique comme ko boma ebele puis suite à quoi poubelle tozo boka na se suite à quoi nzete tozo kata ngonga ebeti. Et pas une sous à l'air boto comme Kambia ONG 500 frontières à Betingonga kolantama bongo na célébration à journée internationale liée à environnement mingi situation environnementale ya école Congo démocratique ngonga et betami et pas Yannick Moulengo pe fiston mandondo ndeko nanga environnement eza mutuya mingi pona mukola lelo pona ndenge ba réchauffement climatique ezo salama ndenge ba climat échangé na mokili mobimba environnement eza mutuya et ngana lo bakatango nyonso que na environnement ya monde entier RDC biso toza pays stratégique
environnement eza banzete, environnement eza banyama, environnement eza yonanga, environnement eza mituka, environnement eza ba déchets, ba poubelle, environnement eza bandeke, environnement eza oyo nyonso eza ko constituer, oyo nyonso eza ko sala ke bomoi ya moto esala ezala na ndenge ya bien na mokili. Mokonzi o tozana ye ya sika aza partisan, aza kolinga ke RDC ezala na environnement moko oyo esengeli. Pour échanger qui n'est avant comme président Balamisato pour nous expliquer les besoins réels autour na RDC position na ezala qui positif nazo kanisa kendenge ya komina ebonga wana kosala nyonso ete environnement oyo ya biso epesa biso biloko ya kolia ndenge esengeli epesa biso espace oyo esengeli po vie etambola na ndenge esengeli. Il faut to sosola ke soki environnement eza mabe biso tokozala mabe mo ndenge eza na Kinshasa awa ba tuza kobwaka ba déchets bisika nyonso ba déchets wana ezobota ezosala kino ba mai estanye et puis soki ba mai wana estanye bangungi bakoya kobota ana et puis tokozwa malaria ba malade ebele bazolobela lelo Ebola origine nango eza manque d'hygiène. Toza kolia oyo esengeli kolia te toza kosimba oyo esengeli kosimba te nzoka na zamba na biso ba microbe to ba nyama to ba insecte baza ebele ba ko menacer bi na biso. Faut tozwa conscience moko na biso azwa conscience pour mboka etambola ndenge esengeli. Environnement eza très nécessaire. Ce qui environnement eza te vie eza te. Vice-président interfédéral ya MLC Michel Mangala asili kobeta ngonga kolanta mabongo na bozongi ya président national ya MLC Jean-Pierre Bemba Gombo pe position ya Moïse Katumbi azalaki na miko ya Irène Boulembi pe Christian Makutu. Le 23 juin 2019 na 10h mokonzi na bango mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo zako uta mboka ya mikili ya poto pona kuzonga na mboka ya bakoko na ye nde tokusenga na ba congolais pe ba congolaise nyonso baya ebele tozali koyebisa ba mama maraîchère tozali koyebisa ba chauffeur tozali koyebisa ba infirmier ba docteur tozali koyebisa ba étudiant baya ebele pona koyamba mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo oyo azoya toujours pona unité d'action ya Lamuka pour que na espoir oyo botia na kati ya Lamuka ensemble na ba leader mosusu ya Lamuka to simba na elongo biso nyonso bana ya Congo na ba leader pour que to libérer mboka na biso oyo vandi na kati ya occupation pouvoir oyo euti na peuple congolais te evandi ne peuple congolais ayeba ko récupérer pouvoir na ye oyebi à preuve du contraire que ezali président Moïse Katumbi moto azali coordonnateur ya Lamuka nulle part oyoki alobi ke alongwe na Lamuka ye azali na kati ya Lamuka mais ba makambo oyo to akomona par-ci par-là na batu oyo bazali ko soutenir ye lelo ba misusu bakomi ko nommer bango yango toza komi tuna peuple congolais azali komi tuna est-ce que ensemble ezali toujours na kati ya Lamuka. Donc c'est pour dire que le coordonnateur est l'un des leaders. Il y a Lamuka, il y a Moutazali qui coordonne Lamuka, nulle part à Outikoloba que à Longwe Lamuka. Totikali kaka basango ya politique presse epenge ye azali bongo président ya ADD Congo pe moko ya ba communicateur ya coalition Lamuka abetingonga kona ntamana ndenge Martin Fayulu ye azomaki na matanga ya Kondo Etienne Tshisekedi TP asengi na Congolais bango nyonso bako koso mobiliser makasi penza pona koyamba sénateur Jean-Pierre Bemba Gombo oyo akozonga na Kinshasa na date ya le 23 janvier 2019 ngonga ebetami pa Yannick Ntsuki Mande. Tata mokonza ekolo Martin Fayulu Madindi
ndazali véritable héritier politico pe idéologique ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Kozala na matanga te elingi kolakisa te te olingi moto te. Ko honorer mémoire ya Tshisekedi ezali kosala oyo Tshisekedi alingaki. Soki tokendaki te na matanga eyali po ete FCC na cash bayokanaki babamba tata mokonzi ekolo Martin Fayulu Mabanga batinda ba jeune bawolola ye na stade babosani ete Martin Fayulu 80% ya bana ya Kisasa pe ya Congo bavotaki ye ya mibale biso tata mokonzi ekolo Martin Fayulu azalaki na besoin d'invitation te. Figurez-vous azali kokota na stade na bato ebele babandi ko crier to babandi ko bwakela ye mabanga to ba jeune ya INC ya Kamere babandi ko bwakela mabanga. Population akese ngeko sepela te engaka za bitumba na kata stade nde tata mokonzi ekolo alobete pona ba raison ya sécurité na kolela papa Tshisekedi na ndako. Tolela ki ça fait 2 ans tolela kaye. Tokolela leader ya jeunesse congolaise Dr Dekana Abeti Ngonga pona ko contredire mwana mboka Costa Mutamba oyo azali koloba ete ordonnance oyo enomaki PCA ya SNCSP ya Jekamin et violé bongo mibeko ya mboka azali bongo na micro ya Letu Masiala. Soki lelo ba arrêté zobima il faut kotala s'il y a urgence parce qu'apparemment au niveau ya Onatra il y avait eu des problèmes et que suspendait qui déjà na bango. Ce qui est nécessité qu'à ce moment il fallait qu'on s'en un remplacement, ça peut être possible. Mais normalement comme le gouvernement Tibale est démissionnaire, il fallait baser là gouvernement Sikae Kota comme ça va nommer un mandataire de manière légale. Mais ce qui n'est que Tibala assez à démissionner, il y a un autre premier ministre et que la nomination est cérémonie de manière cavalière, je crois qu'ils ont violé la Constitution. Mais s'il y a une nécessité et qu'il y a une crise, ils ont remplacement Salema, bon, dans ce cadre-là, ça peut être possible. Le président de la République, le premier ministre, le gouvernement rapidement pour que les choses marchent. Parce que la nomination, ils ont Salema, dans une semaine, il y a publication au gouvernement. Et que vous avez attaquer il y a le gouvernement est en place et qu'il va investir bango ba mekakota la situation sociale ya moka parce que ça fait aujourd'hui toujours qu'il y a déjà 5 mois ou 4 mois et demi rien de seulement toujours 5 à la présidence de la République a ta batterie en marche pour que moka qui est liboso te souhaiter bango bonne chance. Koladisama na suspension il y a 12 mois pe privation il y a lifuti oyo assemblée provinciale il y a Kinshasa et outi kopesa honorable Mike Mukeba Inde etindi mwana mboka Meda Kakolongo président ya Congo en avant akoka kobeta ngonga pona tina na yango azali bongo na micro ya Rodik Niembo pe Fiston Mandondo te nakaniseke limasano na banza ke tona bazuzi bakukoyisa eloko wana eliko selema na motema mabe tondi na kati na banza ke godepo yaliko bomba solo bana kisha sefo bayeba yango likambo yaliko tungisa godepo yali likambo ya nini balingi basala misolo ya New Transkin oyo ezali 2,400,000 de dollars na compagnie moko ya ba hollandais bakobenga ngo Van Viet. Na moya lelo il faut retenir que c'était prévu aujourd'hui mercredi que le ministre provincial de transport aya na assemblée kolandisa na question oral avec débat oyo mokeba ya kotisaki po te baloba kasi koda lobi e basima misolote nde basuspendre ye onyon so akoloba et d'ailleurs en violation flagrante. Il y a un règlement d'ordre intérieur. N'a pas invoqué par exemple la lobby article 120. Article 123, la lobby, tout autre manquement, oyo député à cause de la apprécié par le bureau Kassi. Likama oyo y a reproché Moukeba et Zali, lobby, exclusion temporaire. Et ça tout autre manquement, exclusion temporaire, et ça n'a pas règlement intérieur de l'Assemblée, balobi, bakoki kozwa une ou la moitié
ya nini eme koleka pe 3 mois te. Donc na banza ke bazusi bakokoyisa eloko wana kasi kwebisa pe gode mpo ya kobangisa itumba biso tobundaka na te pona kokoyisa magui makambo esalema kutaka na gode mpo fo yebisa bana Kinshasa toza wapi na likambo ya Dima Tondo oya tiko telese biso na lobana emission ya kanali kine na lobake alinga longola mutu ya DGRK acha mutu abato ya musique lobana Kinshasa nde na lobaki toza wapi balongola na DGRK batie mutu moko bakwe mekombo kiminga Rita Bola o bayembana ba musicien abengaki mutu a DGRK na mutu afonaka nzela moko to ekipeke mutu ya fonaka bakokomisa ye ministre yango bakoprotege ye te etumba na biso mpona demokrasi akobangisa mutu moko te justice kokoyisa eloko wana ezali motema mabe na ene nango. Et pas msusu vice-gouverneur ya ville province ya Kinshasa Nero Mbunguye autaki bongo ko signer livre ya condoléances o etamaki na hôtel de ville na tina ko kanisa lit ya leader Kondo Etienne Tshisekedi o ya bundaki mingi pona état des droits de l'homme na ekolo Congo démocratique le tout masiala mifika na mboma babeti singonga. Na mémoire ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba oya sala poete démocratie à solo ekota na ekolo Congo démocratique nde livre ya ba condoléances etiamaki na hôtel de ville pona kokanisa lutte na ye oyo asala poete démocratie ekota na ekolo Congo ezalaki mokolo ya lundi 3 juin nde vice-gouverneur ya ville province ya Kinshasa Nero Mbungu akendeki kotia mokoloto esengeli koyeba ete ye asinyaki pona gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentini Ngobila boyo kango. Papa Tshisekedi akufi na nzoto mena makambo ebele azali. Papa Tshisekedi aza référence. Papa Tshisekedi aza héros. Papa Tshisekedi atikili biso makambo ebele. Me makambo oyo nayebi ke bato ebele balobi o bako loba ya bien pona papa. Me makambo oyo etiraka beaucoup plus attention na ngai personnellement. Que Papa Tshisekedi aza mutu oyo ayebaki koloba oui na place ya oui. Pe non na place à non. Bongo soko alobi oui. So bolandi oui na été lubwaku. Soko alobi non. So bolandi non na yepete lubwaku. Voilà muto alongola biso ko banga. So muto azo tambusa biso na mabe. Quel que soit rang na yo, niveau na yo, manduki na yo, mais soki ye amoni esimbite atelami. Na rang na ye na ba relation azali pe muto yo. Akoye pe ko solliciter ba pesa ye manduki. Pour azola nango pouvoir ya lo ba manduki te ka mutu na biki na mutu na ye kaka na mayele na ye alonge tumba na ye lelo demokrasi yango yo pe kimeza na mboka tika ete nzambe abomba molimo na ye malamu ngonga ebeti. Dans basango ya bituka gouvernorat provincial ya Tanganyika euti bongo ko présenter ba criminel oyo bazali ko tungisa population ya eteni wana liboso ya bakambi ya la police pe ya armée ngonga ebetami epaya letu masiala. Présentation ya 30 criminels oyo bazali kotungisa pe konyoko la population ya Tanganyika mingi penza ya ville ya Kalemi wapi kat na bango ezomi ba militaire ba policier pe ba évadé ya prison ya Kalemi batu o bazaki kokotela batu na ba arme afe tope mandoki mingi basili kokangama na bouclage o esalemaki na ville ya Kalemi lolenge esili kolobama epai ya major Jéric Belo oyo azali chef ya département ya état major général ya FRDC na kumbu ya gouverneur ya province mwana mboka Zoe Kabila Mwanzambala oyo a prometaki na bana Tanganyika ete akosilisa insécurité na province na ye ya Tanganyika. Ministre provincial de l'intérieur de donné Kamona Yumba a félicité bakambi armée pe à la police ya Tanganyika na mosala kitoko bauti kosala pe akani ko transférer ba criminel au libanda ya province ya Tanganyika po ete bakende kosala boloko ngonga ipeti. Na basango ya société sengebo baite Asbel Telema mwana ya mapinga TMM na mokuse bakitaki mokolo ya mercredi 5 juin 2019 na EP5 P6 ozo bongo na Kamobutu na commune ya Lemba pona ko encourager ba élèves na ENAFEP oyo ekosalema mokolo ya jeudi 6 juin 2019 ngonga ebetami epa ya mifika na mboma pe Félix Ziola.
Nabokambi ya directeur Néron pe coordonnatrice Christella Kiakuba nde aspel telema mwana mapinga TMM bakiteki mokolo mercredi 5 juin 2019 na EP5 P6 ya Kan Kabila ex Kamobutu ya commune ya Lemba pour encourager pe ko conscientiser bana na examen national ya fin d'études primaires INAFEP na bokuse oyo et ko salema netendi mobimba ekolo Congo démocratique mokolo ya jeudi 6 juin 2019 bongo na lekanisi aspel TMM ezali nango ya bien-être ya na basoda pe ba policier bazu en charge ba orphelin ya ba policier na kofutela bango frais de participation pe ba sombeli bana nyonso ba macaron na koleksa INAFEP na kimia nyonso boyoka Christella Kiakuba coordonnatrice ndenge ya beti ngonga na ko motiver bana tozolo ba moto ezana ba oba kokoma ba médecin na kati na biso awa ezana ba oba kokoma ba ministre ezana ba oba kolana musala ya papa to ya mama policier to militaire mais aucun armée to na la police pas parce que olembi mokili parce que lobiki na kosala musala ya papa na mama mais naza na diplôme na nga boete Voilà bita koma banani ba yes bel telema mwana mapinga balaki bana EP5 P6 ya Kan Kabila ete ba kozonga mikolo ezali koya pona ko encourager bango ba maintenir njela école o ezali clé ya réussite ngonga epeti kaka na basango ya société mwana mboka Raphaël Mputu Mwanga mokambi ya association des forces vives de la jeunesse d'Engil à Fort Virgin na mukuse abeti ngonga kolandisa mana réunion monene oyo bazalaki na yango weekend et l'équipe respembela zalaki na bango ngonga ebetami yango la ba député to tiemba loyo biso tozo bengisa binzu boya awa poto pesa bino matière obo okele ko bundela kuna na assemblée so pe bokoki te bozonga na biso bato po boyebisa biso oyo tokoki ba problème toza nango ebele botala bilanga oyo batikelaki biso kuna na njili po elesaka bana njili nyonso bosilisi nako bokamati lisusu botie basoda kuna po batungisaka bato bazolonda bilanga bazalaki te biso bana njili todeside basoda wana balongwa to décider basoda wana balongwa papa président ya assemblée provinciale ba décision ya njili ezali déjà eloko tozoseka bino eza nini application exécution nango tozala ba problème botala ndenge changement climatique eye na njili awo na kisasa la Congo na mokili mobimba mais biso tozalaki na avantage toza na site Calpitus bozosilisa nyonso na kokata na koteka po botia bandako biso bana njili résolution tozwi na réunion lelo tolobi bandako nyonso wana efezala démoli ifezala nini ezala planète J ezala régie des eaux ezala ba chinois ezala ndako batie wana babia kosukula na sima nango ya kotsokola nini ya bakamion na sima nango tomoni ekomi ba boutique yango wana tozo ko bamukana me tozo bengisa ba député na biso baya awa le 16 to komela bango officiellement bango nyoso mibale na bato nyoso bazana ba responsabilité na njili to kutana awa na Fort Vision po to solola to tala ndenge ni to kena likambwana biso njili to kotika la sima na basango mususu Elias Baramoto abeti ngonga pona kolobela ba tatouage oyo ba musulman babetaka na maboko meja alua Christian Makutsa dodi babeti ngonga tatouage wana ou bien ba décor wana basalaka ba décoration basalaka oyo basalaka mingi na tango ba fête et consort eza lié te na soit na cérémonie à fête mais na ba mariage mais ezali na premièrement pona moi ça c'est faire joli. Les alliés par exemple beauté on va se faire na d'autres na bango yango ils ont faire partir na yango ils ont faire partie na yango pardon donc ils ont un rapport mon côté qui na fête na cérémonie moko boy mais to yebi ki na ba cérémonie mususu le ba mariage ba fête ba balenga plus ko sani ko za la propre ko se faire joli ne monde ba tchaka yango en masse to loba mais à part ça moi ça ko tchango lelo ko tchango lobby ko tchango n'importe quand alors ba tatouage on ya iné ils a osa likolo ya poso zo décorer quand ba tchati na manzaka mais oyo eza mala muté eza mabe eza ba tatouage oyo bato bolaka nzoto o bato baotiaka tiaka wana nde yango prophète alobaki eza na malédiction na bato basala ningo wana bazo changer création ya nzambe alors oyo eza likolo wana batiaka ezaka juste pour se faire joli pour s'embellir et en plus aller recommander makasi pour ba femme mariée basalaka yango pour mibali na bango yango nde so monde ba moment wana ba fête ye
donc baso nyonso balinga bazala propre babimango kitoko tusa nde mo batiaka biloko wana batiaka badécor to badécoration batiaka wana bandoto na bango na bapartie eza visible. Na basango ya religion communauté bondeko paroisse Saint Martin Kinshasa Njili basangana kibongo mokolo ya dimanche 2 juin oyo na bokambambi ya papa Emmanuel Nzambi pona koluka koyeba ndenge nini tope banzela nini sengela bango kozwa pona kokima to kolongola bakokoso ya ndenge na ndenge bazalaka na ngongonga ebetami epa ya Judex Makengo. Dimanche 2 juin ba Christu oyo bazwami na lisanga ya bondeko doyenne Sainte Thérèse bakutanaki na mbela ya papa Emmanuel Nzambi Ntilele awa na paroisse Saint Martin Kinshasa Njili. Tina ya masolo na bango ezalaki pona kolamusa boyambi pe misala na bango lisusu koluka nzela ya kobima na bakokoso to mabaku ya ndenge na ndenge. Bango babandaki nanu liboso kokota misa ya tongo pe na sima bakendeki kolanda mateya oyo epesamaki na bandeko bautaki na centre bondeko limité. Mama Pauline Pudi moko banzengeleke ya bokeli communauté bondeko ye alimbolaki idéal bondeko pe ba papa kotanga Justin Tumakaya, Jean-Claude Nkoso na Theodore Sauma bakundolaki litangi tope liloba ya Nzambe oyo ezalaki bosepela na baye bazali kosepela pe bolela na baye bazali kolela. Mateya yango ezomaki na mokanda ya Romain 12:15 nyoso esukaki na kokabola lipati boyoka ngonga. Boyambi ya biso na nzela communauté bondeko ezali très riche. Bongo bandeko baye balembaki ifai la musabango toluka pe bandeko ya sika parce que lisanga nyonso bana banzambe oyo ekoka kofungwana te ezali kosala kitoko te ndenge moko mpe na biso na Kisasa awa to na Congo ya biso RDC soki lelo tokozala bakristo ya misala bakristo ya totonisami na bolingo totonisami na bomoko tokoyeba kokabola. Lelo na sepeli mingi parce que akanisa kitete batu eza baboti bakolo ne bilenge ba jeune ba bakomi ko yenga yenga ka bazona na kaka makambo lwenge ya mukili biloko mukili kaka plus les loisirs que Nzambi bazotia société nisika ya libozote bakotela balanda mateya ndenge za pesa. Esengeli koyeba ke bilenge oyo bawutaki na baparoisse misusu bango pe babandaki nanu kokota misa tongo ya 9h30 pe bakobaki mateya na bango na école Saint Martin ngonga ibeti. Awa nde pesi ndingesa ngala mino tokabona. Merci na mino basi bozala kiona pour la kolanda sangola mino ya pokwa ya lelo kimi ankolo mabota mabino potikala malamu. Baja kunganga kwamba baja kusala kiloko tuya ipona yupo ngonga upesa bisu solution ya makambo na biso beta ngonga ya papa ngonga ngaye yeyo ukosha makitro na participation ya malonga isha yeyo papa ngonga bimi ampe désormais chaque pourquoi lunettes de chaque gamin gonga ibeti yo tozali poser marketing tozali poser promotion tozali poser journal ya solo oyeba information ya mbuka papa lunettes de chaque gamin gonga ibeti chaque organisateur